Capache, capache, Cynthia capache. Yo, ozo pousa na peme na Karine, ozo na plan ya mabe. Awe, po koma yo kolega pale kechu, olobake Karine na yo, likambozate. Muta choka yo, ezali izeli sho. Entre temps, kombo ya ki peka peka, eswako na nenga o saganate. Okenda ko luka na komedie ki peka peka. Pokara na kombo wana. Donc, ezako laksa deja ozana shok. Leke chukut na bawadot, baiba kiangwa van. Bayembe la onzembu ya shock. Shoke, shock, shock. Me koma, bovani na le kechu. Tangu yo lobi, na Karine Mokonzi, asala wa mabe mokote. Di kamboyate, le kechu tunio. Bon, n'équipe nationale kasi, nana shokayo. Me falo loba le kechu ne, yo mtapia o kombo ya ki peka peka. Me pourquoi o sote le kechu? O bosani Karine, o lobi Jael. Yo kanisi, nga peana o zala sir, yo zo luka rando, na Jael. Non. Ou bien, to chaka awi. O zo luka rando, na Jael. Me plana yo, o sympathize na Karine Mokonzi. Pozo a visibilité te, me oza na plan mousosu. Oza na plan mousosu. Otango Karine a poussa o pembe na ye, a fuli yo, e loko yo salaki kaka o kaboule na batu. Me simba te, yango papa Hervé a bloka yo. Kapashi, planin oza nan wo. Planini oza nango yo. Mpote ba papa, ba mama, bandeko. Mpote barando na barandonet. Mpote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mpote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mpote banamike na ba bébé. Mpote ba Sainte Honorite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, kapas soka komo luka. Azonga pana yo, si to azo rekonete ke yo na ebo sana dikambote, to rekonete mabe oya sala yo. En tout cas, eze sine biente. Poso reza ke sine bien, mbele baka ngamaga na iso koko. Po iso koko, akoma opese mbote, baka ngamaga na kapasite, amona kape kapasite, lelo oya koma goloba pe komba kapas, soki likamoboya tunie toyali. Me, okomona a iso koko, akende libela. Mais total qui est capable d'envoyer une équipe nationale, à Zakoloba, Moutou y a blessé, Moutou a regretté à Gané, Bakabwana et Aïchoko. Basali Tiza, Baloba Nagate, Balaï Bapi. Aïchoko, Kabaksa y a 15 ans, soit 14 ans. Si ma komo pie mbot, ma kende libela. Aïchoko, Kacha, Goutou Kateke. Batambula, balaki papir, asala bien. Potango ayaka, ayaka pena vertete. Bomone robino morono. Total na ba image oye shokaye, kombo aki peka peka, osaganate.
Chico kote matumboli barando. Donc, ebanoko soye ya équipe nationale mobimba. Po wana tobanoko soye ananga na privé. Azako yipsanga vie oebi banote. Pano basom babwe. Oya ki peka peka. Alexandre ye mokola image. Akenda koluka ki peka peka ayambaye. Alinga kishikwa bimisa ke ki peka peka tango ba pesa nga kombwana baseka angate baseka kande yo. Erez ma komedie na biso akter ki peka peka ya mima kionkaka na filosofie. Mesiko lebe lo gazo tinda ete apusana. Pwa zo pusana pogo za deja na le ketchou bayambie aza ya kopusana deja. A plus avant les grandes émissions donc si bak pusana na le ketchou. Le ketchou yo peke ba biyamba yamba a. Ta wuna za ko peksa yo awa. Le ketchou na graste mo bokanga mate. Le ketchou na moma oyo la baronne na graste mo distance yo peche distance. Me le ketchou zala kia wa ote. Bomo na graste mo na musika. Vandane na pembeni. Okondimaye. Alors. Siko vandane zo na pembeni. Le ketchou zoka ngea. Benga graste mo bo vandana pembeni. Omona yu makambo yu lakiwa na mariage na yu. Oga yu baudiwa. Siko kamata lisuzu. Kapashi pene pene na yu. Le ketchou. Situ yu kutu osa na danger. La baronne ane musika. La baronne aza pena tante ya kukuswa telefone tout le temps. Tout d'abord telefone e koma kuzo la panrieta. Me yo le ketchou aza pembeni. A plus komba ki peka peka yu mto pesa yango. O yembele penze mba shok. Se mwana pe rene n'équipe nationale. Si manango ozo tune sou question ya shok. Nani a choka yo n'équipe nationale. O le bikou d'internet ite mais n'équipe nationale. Ye pa bambelio Jael. Ah! Kapash. Maman wa moussala nzambeko. Kendega ta tout droit. Na droit cheme. Na ajo yo zanango. Ajo wa bakoko na bison. Ponga bakoko na ngana yebe bango. Mingi ya basi. Bazaika na ba 40 ans. Ba 30 ans. Respecter Ajinaoko, respecter mère des deux enfants, ou Azorba en charge, et à honneur, yomo papa et mon maman, et ça m'a valeur. Oh, la Jael a l'équipe, si pas Vincent Chilouz, à qui n'est pas le bel macamouné, y a musique, n'est Karine Mokonzi la baronne, n'est Baningani équipe nationale. Mais souka nango baiko chapie yo kaka na Vesa. Vesa ale. Loba makambo atala ipale ketchou. Ozomona. Vesa patuni avec raison. Na loba tatuni na ndenga mabe. Parce que yango nde muto ya débat. Eje. Kapashio, tika jel kimia, surtout kwa yepemi la karinite, tika le ketchou chaye musika, oko benefisye na rien. Yoso benefisye na nini, paya kapash, rien du tout,
soit mukolo musubo kutene alambi fufu alamba yoga la compte carré la compte équipe nationale mais rien pour bénéficier n'a rien panaï soko bénéficier rien alors si ko pour bénéficier rien si xepe ezate ba vieux pena sitine ezate et le wako zanango d'après nga ezaga nyongwa Obi siga la salle de la rémission a fauté la. A pesa pe garantie à une année. Alors, soit zo kot sambongo a foutate, a zana galère. Balamo a zo kanisa na moutounaï, son abimi na wakende wapi. To a za perna babi patakani na moutou. Le ketchou. Kabouanei. Popa et la baronne, en tout cas, tout d'abord, la Chine, c'est Pétaké de Chafim. Ma Pétaké a mouké. Poka gayari sous tes avertissements. Poso gayé a gozoué mounene. Aurait été la normale. A sengi pardon. A lebi ma bé oya sala. Et c'est lui. Ma bikisye. La baronne sort au bois na Facebook, c'est la famille Abouaki. Son micro va boire raté, Abouaki attend à TikTok. Et le réseau compte, soit la baronne a signé, signature Newana, c'est la famille. Et si lui, aux yeux succès, au comment peut ma bien, à ta route au matin à côté, aux yeux ma bien. Et ça dit, tu vas tirer na venue à la Berverly. Mais toi, Luana, et ça bon. T'as la magali Congo, la sila. Mais ça, t'as talika. A côté de Facebook, à Karine Mokonzi, bah, comment c'est la famille? Abimika étoile. Alors, yo kapashi. Yakana normal, Karine Mokonzi a rebambayo, a commis c'est la famille, et koki. Pas fifi siwa. Ayokana yokana te, mais le quoi ma bamba qui c'est la famille et c'est lui. Mais yokapas, osoa nan denge moko, non sens, o rezona gite, il fallo lo bakutu, muta chokangai, juvenal. fallo ba muta chokangai juvenal. O lo kili kamuka kwa shoke la yo. O ba nao sepe na Juvenal makas. Me Juvenal pe. Ya gana bula kende poto. Azako muna basi. Pert. To depense. Akoma pe na poto asane via basi te. Mbala muka bala. Donc, lo bande Juvenal muta chao shoke. Asala nite asengo fiancee. Olati pembe pembe, makamba loba kino itushoti na mutema mezagi na uje. Ya mtashoka kio. Obie oke mbala mogo na lekecho, olobi kombo oyu pianga ki peka peka. Ya mwone mtashoka nga. Na oke loba jele. Jele ako shokeo na nini. Jele ako shokeo na nini. Yo mtu aki hipokriti na ekipu nasyonali. Yonde mtu alaki traite l'équipe nationale. Yonde alaki mito l'équipe nationale. Yonde alaki mtu na mosinzo l'équipe nationale. Yonde mtu alaki balance muta balance songi songi ya kusakanate. Ezagayo. Oh, kapash. Boyete mama. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakumba. Congolaise TV.
côté belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, la famille de la Combat, comme on l'a dit, vraiment, on a un chien de ce qui est au fond, il y a un poste de ce JP qui a un mandat à l'époque, c'est moi aussi, il y a un mélange, donc on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso JP ki ama nzambe na ngai ba boss bazali hein ba boss bazali JP ki ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP ki ama wana na koza nsaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP ki ama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes dans Elengi ya Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, ba fa nyoso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, na bakalinga ke lengi ya komba, komba lesi vi vraiment, na mona zana, chez na sa ki toko, ya posa so jipe ki ya mata a e bos, de bos ya ni a maya danje, donc on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso jipe ki ama, nzambe na ngai, ba boss bazali hein, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss JP Kiyama, wana na koza nsaote. Donc na koko le katisana, na pesa mo boss JP Kiyama, boss de boss. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda, Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiyama. Bonjour, na bakalinga ke Elengi ya Combat, comme on l'a dit, vraiment, on a un chien de ce qui est au fond, il y a un poste de JP qui a un mandat à l'époque, c'est boss, il y a un mélange, donc on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso JP ki ama nzambe na ngai ba boss bazali hein ba boss bazali JP ki ama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP ki ama wana na koza nsaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP ki ama boss de boss.